La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela que nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto. Faire rando oyo ememi likambu bandeko nanga. Lelo papa elombe nanu aloba bwete. Papa elombe nanu aleka na TVT po aya koloba. Papa elombe nanu aleka be émission te malgré ba insulte. Malgré nyonso o ngai na yo to monaka na internet po mututu ayebi likambu ni yo elekaka na réseaux sociaux. Wana pena toko kosa te. Tout le monde ayebi eloko nini oyo elekaka na réseaux sociaux. La famille Papa Elombe, cette fois-ci, aleka ki na émission, aloba ki peut esengela ki aloba par rapport ya ba question oyo, batuna kiye. Donc, Papa Elombe, azala ki wana seulement pour répondre na ba question oyo, batuna kiye, alors ba question wana eboti likambu. Bino moro boyebi, na ngambo ba bakuk balingara na bango, te soki ka problème ye ebota kaka likambu. Wana bino moro boyebi, kuna soka problème ekoti. O baloba ki, o basa salaki ebotaka kaka likambu. La famille eza ya koinda. Eza ya koinda bandeko na ngana oloba mingi te ngana otikela bino to landa Papa Elombe pona nga penza na oloba liboso na bino namoni mabe o Papa Elombe lobite. Personnellement nga namoni nanga mabe o Papa Elombe lobite. Mais bino moko boyebi internet ndenge ezalaka bino moko boyebi surtout baba cook nde bakoma na bango fragile bango bakoma fragile na mututu o aleka epa ya belle vie. Bango bakoma na bango fragile na mututu o alekaka epa ya belle vie. Soki ka mutu alekaka epa ya belle vie ameki ka koloba mwa likambo ameki ka koleka na émission bandeko nanga ekomaka kaka ba problème. Soki ka mutu alekaka pa ya belle vie ameki kaka koloba mwa likambo mukie. Soki ameki kaka koloba mwa likambo mukie eko maka problème eko maka basala kie bazongisa kie baloba kie bakenda kie donc problème likolo ya problème. Alors Papa Elombe alekaki na ye na émission car ndenge ezalaka za comédien za artiste ba mesana ya mo babenga bango na be émission alekaki na émission ba poser question na likambu ya sila na belle vie. Papa Elombe na ndenge toyebeli Papa Elombe d'abord aza mutumoko aza sage, d'abord aza mutumoko o aza reconnu aza sage. Mama 2024 Gavker to yelibino solution pour ba problème ya trompe, fibrome, myome, kyste, règle abondante. Gavker to zalina solution yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali si ekimayo kimobali etelemaka bien te awa yo kayango etelemi ebongo oyo etali loposo vergeture babengi nduta olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne. Benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48. Gavker solution ya santé na yo. Azana ba maturité, azana ba manière na ye, na lolenge na ye ose la makambo. Bref, aneke banda biso toyeba Papa Elombe na réseaux sociaux. Muto déjà mona azwa Papa Elombe na ba rando. O aleka ki afinga ki azongisa ki aloba ki azate. Mutu moko tazwa Papa Elombe na barando mutu moko te mais internet bino mo boyebi bata oloba bayaka ka koloba bata kokosela makambu bayaka ka kokosela makambu en tout cas pona kokosela makambu ba kosela déjà Papa Elombe ba makambu ebele en plusieurs fois o ba kosela Papa Elombe makambu. La famille Papa Elombe leka ki na une émission
ba poser na bango papa elombe question azaki na epe batela ke pe mundu kiliboso te po a banga ba obligé ki pe papa elombe te ke soki o lobby soki ba obligé ke te ke il faut sala bo ezong se ba obligé ki na bango pe papa elombe te. Batuni papa elombe question à répondre na ndenge ya sagesse nyonso à répondre pe kimia azalaki pour mutute. Papa elombe azalaki ni pour Sila ni pour Belleville ni pour Pechanga azalaki pour mutute à répondre na bien mais lelo e koma kaka soki kaka muto surtout muto a tournaka pa Belleville soki aleki kaka na émission soki aleki kaka na émission bandeko nanga okoyoka kaka problème likola problème okoyoka kaka kendaki alobaki mabe afingaki azongisaki ebotaka kaka polémique likolo ya polémique toyebi te pourquoi ezalaka bongo ngana yaka liboso na bino na loba ndeko boza na otela bino video wana ngana yaka liboso na bino na loba na ngande na nga boye soki kezake muto na lingana na nga ete muto na tala na nga maboke na ete muto na kipa na nga ete bandeko ata muto alekaka pa na ye aye alobi ekotala ngai te na kokota yango te ekolobela nga pe eloko te. Menga na kama wa ming babakuk nde bolandaka ata likambo olanda te bolandi ata mutalobi na mabete mebino bolandi en réalité makambo papa elombe alobi mabete ata eloko moko ya mabe papa elombe alobi place wana ezate. Alors bandeko nanga na otie la bino sans plus tarder na otie la bino to landana nu papa elombe après nga na bino tozonga sima kanenge za la ranzamba lola pambola bino mbote bonjour bonsoir na bandeko nyonso bolandaka Irsil Botelo TV sur mbala na ya liboso okoti na chaîne na biso en tout cas au s'abonner au commenter au liker au partager donc partager na Facebook partager na WhatsApp et puis partager les biso na Messenger tango zoko s'abonner ko bosa na te activer ka cloche à notification activer cloche à notification et au sungayo prochainement tant toujours ba analyse na biso okomona yango esika nyonso okozala yango tolobaka activer toujours la cloche de notification. En tout cas ba gros bisous nanga na maman nanga Madeleine Keita de mon cœur, maman nanga princesse Allegria Linda bukulu ya balinda, mama Yvonne princesse Allegria nzabalola a pambola bino. Alors na sepela na ba partage na bino car ndenge bo soutenir biso nzambalola pambola bino zwelanga ta ko partager zwelanga vraiment ta ko aimer vidéo et uzamala mumingi tolanda vidéo oyo o balobi ke papa elombe aza pour Belleville o balobi ke papa elombe akoteli na eka Belleville o balobi ke non papa elombe kutu makamyo sa sali boye za kaka pona Belleville à répondre mabe fallait pas répondre bongo franchement boa makambwe nga pe na mona nga mabe o papa elombe nganya répondre te nga na mona nga mabe te ndeko nga na otikela Holanda soki yo po moni ke papa elombe lobi mabe komela biso na commentaire po nga pe na personnellement na moni nga mabe o papa elombe alobi te na mona nga réponse à mabe o papa elombe a pesité à répondre question na ye bien donc à qui mi question na ye te quand disent ka question réponse ça te kalobi ke on a tournerait pas Belleville pour Belleville pesa kanga mbongo ebele pour Belleville sala rabwe pour Belleville sala rabwe al papa lomba lobi ki to quoi répondre très bien mais babilo ko muso ele kana ngambo baba cook na lobango na be mission na nga nyonso. Et loko esala bino bongo bomona ke batu nyonso ba yina sila eza po bino bolingaka ko répondre na makambu nyonso bozo répondre na makambu nyonso mutako oleka na réseaux sociaux ana ene tension ko finga talobi na bino pe mabete me bino boye bo répondre mutako okoma mo eloko mo boye bino mbala mo boye bo répondre d'abord comment mona ka ke mutu tuso ka leki alobi se ka lobi na sila bokoma mona ka ke mutu tuso ka sali boye se ke asali onka po na sila o abwake lisila ba jeton o alobi boy o papa lomba za ka pour Belleville batuna ke question na po nini c'est normal papa lomba ko non bastar na biso avant biso toya avant le loba fan ba koma ebele avant le loba fan ba koma makambo ekoloba loba boy bazalaka no bango moko eloko wana lelo toye bango te avant no ba fan ba koma bazalaka bango moko et puis tant bazalaka bango mo bazalaka together bazalaka na bolingo mais lelo à travers na biso ba fan à travers na ba communicateur
Ba communicateur, surtout ba communicateur à SB, ba fan à SB. Nde musala place ezo kufa yango wana. Lelo koma kaka mutaleki alobi boye bofingi na yebi ke ngapi nga kuti na finga mananga deja ba commentaire makambo so bofinga na bino metolo ba makambo o ezaka sérieux to ba makambo eza réel. Papa Lomba lobi bien que no ba benga été. No ba benga été mais bo bandi to ko tika la pe ko benga yo te mais ya lobi te ke bo benga ye. Alobi à répondre à la question que ce qui n'a tournera kuna te c'est parce que non ba benga ngati mais alobi te ke banda lelo bo benga ngana ya ko tourner ce bo benga Papa Lomba te bo fandi na bino Papa Lomba tournera déjà bon mona ba rôle ba pesa ka ye pa ya belle vie Papa Lomba tournaka tozwa kaya Papa Alain na rôle au Papa la bande ko jouer pa ya belle vie na valeur au Papa Alain azaki nango lelo nga na moni vidéo ya mutuka Jérémy Papa Alain azo sepela Papa Alain azo landa esalinga pasi na motema na oya olobela likamba Papa Alain en tout cas na olobela yango na oya penza ko lobela likamba Papa Alain. Alors Papa Lombe bomona ba valeur ba pesa kaye alobi bien que nanu si la benga ngati mukola ko benga ngana ke de ko jouer na ko kende pe ko jouer mais bino bozaka a jouer ka e pa belle vie koto a jouer ka te siko ba benga été a banande ni ka ye moko kende a lati sapatu na ya lati lamba na ya lati chemise a sokoli mai ye wana ke ite pasi la banda lelo tianga na film na ya ko jouer après boke ko lobali su ke non Papa Lomba ki ko bonde la batie na film non ba benga été ce qui ba bengi Papa Lomba a okende na ko jouer a oboya na été mais bino moko bozwa conflit wana bolati ça eza kitoko mingi te la famille na otike la bino to landa na Papa Lomba après tozonga sima aimer vidéo partager na Facebook partager na WhatsApp entre deux filles c'est normal je crois que c'est le plus important entre deux filles, c'est normal aussi que au Botibana, moi par un chien, ils ont été et tout ça, il a raconté belle vie, et on tournera à belle vie, pas trop avec Silla, qu'est-ce qui se passe avec ça va non, mais ça va zongi, c'est la joie là-bas, on est c'est la joie là-bas, on est bon, au moins, dans le personnage, par rapport à profil, so bon, parce que na pièce nabiso profil na exalté. C'est bon. Oui, ça va. Je crois que ce rôle est bon. Merci beaucoup. Je comprends que si je c'est alors il y a libre donc voilà. Très bien. Là, c'est Ursule Péchama, l'une de vos actrices. Au temps de sa poste, je tiens à présenter publiquement mes excuses à mon mentor et père artistique, Faustin Soukari Lombe, pour tout ce qui s'est passé sur les réseaux sociaux au cours de ces dernières années. Cela a conduit à des insultes inacceptables à son encontre, une chose que ses propres enfants biologiques n'ont jamais faite. Je dois beaucoup à ce grand baobab du cinéma congolais, car c'est grâce à Dieu, au travers de lui, que je suis la personne que je suis aujourd'hui dans le monde artistique. Mes excuses s'adressent également à toute la corporation des artistes et autres et amoureux du cinéma congolais qui ont été affectés par cette situation désolante et humiliante qui a détruit notre cinéma. Enfin, je tiens à préciser que je n'ai pas d'attaché de presse ou de communicateur que je charge de parler à mon nom sur les réseaux sociaux. Si tu veux me soutenir, fais-le avec beaucoup d'amour et de respect envers les autres, sans dénigrer ni insulter une personne à mon nom, à mon honneur. J'applaudis, je n'avais jamais vu ça. Ah bon? Non. Depuis 2000? Non, on a dit autant de monter. Ok. On a appris sur les réseaux sociaux. Mais aujourd'hui, quoi les Cambo et comme porte-parole n'a attaché de presse dans le Balka, c'est là que rien. Je salue cette initiative. D'abord, je reçois les excuses qu'elle présente et
je salue l'initiative ya koboya ba porte-parole parce que mingi eza na musique eza na société na biso ba porte-parole to ba communicateur nde ba yotia vous ya mingi il prend ses propres pensées ses opinions à lui à la tisi yango monto parfois tindité et pelissimoto. Il faut que les responsables ou les leaders soient responsables de leurs engagements, de leurs actes. Baloba na plateau aloba wa lingi ozo penser sur nous leur tinda batou. Là, je salue son initiative. Non, bravo. Très bravo. Comme ça, mettre mon plan on a combo na ida finga batou. So abiso commissaire mais na restaurant baninga. Là c'est profond et c'est je salue ça. Vous êtes vraiment touché par ces messages. Oui, c'est une déclaration sincère. Black Line, ouais. Dernière fois mon c'était quand? Yasuka Namoni Peshanga. Même pas 4-5 mois. Hein. Ok. Ouais, et oui quand même. Très bien. Mais bon, tant qu'on a peut-être été en temps à Témi Boussolo, là, moi, assez suffisant là, personnellement, pour. Oui, il m'appelait, me présenter des excuses parce que. Je veux te dire qu'il y a des gens choqués chaque fois que on insulte na Kombo. Ok. Des gens qui m'appellent de l'Europe, de partout, des États-Unis. Qu'est-ce qui se passe? Mais non, émission telle, voilà par exemple, et qui me semble dans l'émission, parce que on a quand même des responsabilités. Sur yo qui va fingi, on a soit tenté à répondre, mais même éclaircissement, après, on te reçoit, AVC Pamba. Très bien. Alors, président Elombeto, comment on a souka avant que tu côté la rubrique la biche? Je crois que c'est le plus important. Moi, c'est un entre deux filles, c'est normal aussi que au Botibana, moi, par un chien, ils ont été et battu sur la manière, il a raconté belle vie. Et on tournera à belle vie, pas trop avec Silla. Qu'est-ce qui se passe avec sa hôtel? Non, mais ça va. Bazongi. Papa Elombe azala humilié na réseaux sociaux. Lelo soki Papa Elombe ataba bengi e pa ya Sila. Papa Elombe soko bi akende ko jouer e ka musabatu ebele. Po mutu to ayebi ke bato ba humilier Papa Elombe na réseaux sociaux ezala Babakouk. Babakouk ba humiliara mutu nyonso bango soka mutu o aleka ki asali be babalukela ka mutu soko tu na obia jouer pa na bango babalukela e Papa Elombe o aza place o abimisa moi mukonani mère na bango babalukela ye nanya bosani série o Papa Elombe azaki humilier na réseaux sociaux. Papa Elombe utozala humilier, Papa Elombe ba finga ye tomona ku pense ya batebele ba nomi lufwa kenda nyoso ba bimaka ba Roger baka mobala nomi lufwa kenda bimaka pona yo lobela likambo pona yo ko telemela bato ba bande ko manquer papa nani Papa Elombe respect tout ça ezaki banani nyoso wana ba ono so ba ya ko manquer Papa Elombe respect ezalaka banani ezalaka Babakouk à l'occasion de quoi rando ya Belvina Sila bakotisela kango Papa Elombe na ndenge ni po Papa Elombe asalaka nini. Mais lelo Papa Elombe aleki na te Papa Elombe kutaza kutu malamu aleki kuna te va yebisi bino ke non babenga ngai te so babengi nga na oke ko jouer poso zaki nga na place Papa Elombe na ngena simple ya lobake na SB ata babengi ngai na kokene na nga ko jouer te po babebisa réputation na nga na ngena za la simple ya lobango. Mais Papa Elombe quand même na intelligence pe sagesse o azaka nango boyoki ndenga lobi ke non babenga ngai te mukolo bakobenga nga na okende ko jouer. Mais je pense pas que un jour si la aozalaka na makanisi ya kobenga ka Papa Elombe par rapport à tout ce qui s'est passé par rapport ya makambo eleka nde bafinga Papa Elombe basambusa na réseaux sociaux. Papa Elombe si la bossa naka ke abimela ipa meto tikala komona si la te aleka na réseaux sociaux aya opekisa bato ya loba ke non ba insulte te na kombo na nga ndenge batu musu basala boyoki ton batangi lecture ya Ursule Peshanga
Tant batangisi papa Elombe lecture ya Ursule Pechanga a regretté. Série Obensil te bimaka Pechanga regrettaka. Alobi bien que papa Elombe to bandina eto utina e musika. Papa na biso me bana babalukela papa bana bafinga papa. Ka po ani rando. Lelo papa Elombe leki na ene émission papa batalobi na kitoko boye. Papa bataleki na une émission à répondre na clairement. Alobi na bien. Azarane kutu likam na mututa répondre ne bino bien. Mais bolingi kaka. Bo bando loba, bo bando finga, po papa Lombango a fingi bino, to po papa Lombango a sali bino nini. Anniversaire à Bellevue ucho leka wato moni anniversaire eleki a kitoko do ya koloba kute te bino mo botali ka bo moni sika bo finga te botali bino mo bo moni sika bo loba te botali bino mo bo luki foti peda na tembe bino mo bo luki foti botika li komona foti te. Botikali komona foti te ale directement bokomi anniversaire ango kutu mobali azalaki te anniversaire sans mobali anniversaire bomona ke mariage coutumier ba ebisa ibino za mariage coutumier po Bellevue bimisela bino mobali na est-ce que zaki mariage coutumier ba yokana kina bino ke non eza mariage coutumier boya botala mobali ngo boluka bomona ete ba bimisela bino da papa Dani bomona déjà bino moko bomona pe ya kokakula pe ezalate. Mais comme bolingaka ba polémique et ana ba star minene bele o lelo ba ko jouer na SBT ba lapa poani akoya jouer na ekuna bien mais tanga okoma pa ke jouer côté mususu bofingi akoya jouer na ekuna bien mais tanga okende bofingi. Combien de personnes ba yeko finga chacha? Combien de personnes ba fingi chacha? Ka posa chalo alobi français tengama mais biso soto yebi ke awa biso tolobaka pena ke la mama ki ya nenu tolobaka bongo na ba famille bota tant biso mo toloba ke la mama ki ya nenu eza slogan na biso tolobaka bongo siko bolinga chacha lobandeni tangu slogan eza la mama ki ya nenu siko bolinga ki chacha do ya lobani chacha pa ya lobi la mama ki ya ne mon mari eza slogan elingo la kisate ke batu bayebo loba français te elingo la kisate bongo mais boyebo balukeli chacha bo fingi chacha bo bosani ke grâce luzola le kaka kuna na nini kuna na sila bisalo grâce luzola jouara kuna bobosani ke grâce à jouaka kuna bobosani ke lelo telobite si la pause en a besoin abenga pe chacha ke ko jouer po chacha jouer na famille bota te chacha ye wana azoko incarner ba rôle kitoko lelo pe Bellevue ko benga chacha ke jouer lelo pe si la ko benga chacha ke jouer mais bowela ko finga SB zaki likolo mais tala le long de SB ekoma pourquoi parce que ba fan ba communicateur pe baza pour bango communicateur olobelaka mutu na yo matiara mutu no mais ozo créer matière na kombo mutu na yo ozo créer matière pour kitisa tande bocho kitisa sila la matière obino mo bouta ko créer awa bo kitisa lango sila matière obino mo bo créer a talande bo kitisela ki yango sila bo kitisela ki yango mona batna okina pasi mais pendant limu sa matière wana na réseaux sociaux bolibo ya bolata Bellevue bolibo ya bosala boye non Pape Lombe ndenga za boye aza obligé à jouer na SBT Pape Lombe penda za boye aza obligé ka te so l'équipe bandolo baka bola mo ya sila non sora sali yango kuta lobi po aza papa mo motema malamu. Soka l'équipe na lobi ke non ba benga ngata so ba benga na ko jouer pour ça papa moko motema malamu pona batu musupa ngalo bantuka sauter question na kutuna ngango tanga kimango mais à répondre bien mais malgré réponse sinaye ya bien tozaka wana pona luka makambo za passe bande konanga to s'abonner to commenter to liker partager félicitations à Bellevue Kandi film à Touro penza waouh le film à Touro en tout cas. Hey, tozota la ka ndenge zo kende la me ya malamu ezali ka nde boloba mamba pasi e bandi pena mamba pasi yango tomoni yango pene si e banda
Alors, nzamba lola pambola bandeko bolandaka biso, partagez biso na Facebook, partagez biso na WhatsApp, partagez biso na Messenger, so peza mbala noa liboso, au côté na chaîne na biso en tout cas tant aux s'abonner ko bossa na te, activez les biso cloche de notification pour que prochainement tant tout ça ba analyse na biso olanda biso esika nyonso oyo okozala. Activez les biso kaka cloche ya notification et ozala malamu mingi. Tango activer cloche de notification et mêler biso vidéo et aux ala bien balobi épisode 1 ya mon église et ça li 116 cas déjà. Donc théâtre oyo eza malembete. Théâtre oyo en tout cas eza vraiment malembete tozolanda yango ensemble elongo na bandeko nyatsa. Nzamba de la pambola bien tokutani à la prochaine occasion. Bisous, bye. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous, nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeto.